Bonjour, bonjour et bonsoir selon l'heure laquelle Bandeko, Bokota Labiso, Bokolanda Biso, Bandeko. Ya solo ya bino MKD opra mama ya bane belende ya yeli susu. Hey, ce qui ngonge beti faut ka to yaka, so maluba ko bezali, il faut to yaka vraiment to partager na bino. Ya minene pe ya so mouvement na mimi bino na poko ya lelo. Ko to ba ko kabola ngonga ina bino. Bandeko nanga makambo vraiment na mimi bino lelo Bandeko ze ya minene. Ya minene pe ya somo. Ya mboye tena banda na kopesa mbote na bande ko nyonso obo landa rabiso. Obo sute na rabiso. Obo linga ramo sala na biso to spe meme la rabino. Ba obo linga ko partaje na mama ya bane bele. MKD. Opo a mama ya bane bele. Mama ya bane ya mokili mobimba ye li susu. Là, je profite à Koloba. Un grand merci. Pe bonjour. Bonsoir na bande ko nyonso obo landa biso. Maman Claire Sivangu, équipe Mobimba ya Congo, London Show TV. Mikolo matoza kotoyo. Ba fan na biso tout au bolingara biso, bo sabona ki kuna. Mikolo toza awa. Bande konyo so boza kola nangana MK2 Opra TV. Le mikolo toza bo sabone li sou se bele. Ka ande bo sabona ki kuna. Bo sabone li sou koto. Po mikolo toza kotoyo. Mikolo ba innovation to meme na no mama kamba sika ba sere ya sika ba gagi ya sika ma solo ya sika ma kamba kitoko. Bande ko male na meme bino za histoire vraie o eleka ki lobby na kati ya Angleterre. Ni so na meme la bino eleka ki lobby na kati ya Angleterre a o eleka ki lobby bande ko nanga ya passe pe ya mawa ya kokamwa. Mama na biso azo bazo benga e passe. Mama na biso akati bilama ndeko mwasi moninga na biso mama. Azape nanu mwa jeune mama nde balobaka. Azana mama moko azana nanu. Ya paspe ma bandeko nanga na sa moyo te bandenya kotambolaka. Etamboli na biso eza ndenge nini bandeko nanga etikali pe yo komi ko limu saka ba dossier etikali pe yo ko kata bilamba ka boy. Yo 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 na walo bana yo yebi esiko zayi po ko kata ka bilamba mko msuka boy. Bande ko langa to ye poto cholande ko na biso te parce que sale biso passe vraiment ma casse. Hein ba landunyo c'est MK2 Opra là je vois le groupe Molende. Na mo mabino tu bozawa na bolanda ka biso bo soutenir ka biso. To sera toujours ensemble ba maman mo pépé. Ba maman Mboyo, ba maman Kati, ba maman Claudine. Boza tellement ebelé ba Elda. Hein Miss Elonga, Miss Elongation. Boza ebelé. Son a bossan ma chérie my lord boza vraiment tellement ebelé bolanda rabiso bo soutenir rabiso boza na vraiment bo soutenir rabiso bolanda ba vidéo na biso bo commenter ka bo partager kango en tout cas na osenga la bino bo continuer toujours ko partager bo continuer surtout ko s'abonner Hour of ma Congo London Show TV nde makambo makambo evande na minto to za koto bino so bona ko mona nga kuna mama ya bana ebelé mikolo na za koto tant que mosale li na bino mikolo na za vraiment koto bande konanga. Bande konanga message na memeli biso na pokwa ya lelo bande konanga za message moko ya passe selon l'air laquelle okolanda na tongo na pokwa l'air nyoso okolanda message ezo sala passe tozana te pona kotchula ndeko na biso tozana te poto sekaye parce que ekomelie eza likola lokola litanga ya mbula lobi pe koko komelanga lobi pe koko komela ndeko msusu mais selon ba information tozwi naza vraiment na koko confirmer ango te parce que eza ba rumeur. Information ba pesinga pa muto atinde yango ba tinde la nga depuis na butu babi mama ya bana ebele meka pe kolobela ngo mais na butu na zaki deja na lali vers 23 nga lobite lobi kaka na zaina ba makam so sa na butu na nga bite lobi kaka ande na ko mekolobela ngo banda tongo na lamuki simba koto baluka koto zonga koto yana bite na ko lexama li solo bote na bete la bino na bande ko langa bozo mona ba photo na tiena liboso ya kamera na biso ndeko mama oyo avant na kati ya London. Na kati ya Londres, na poto na London, na UK, na England, na kati ya Londres awa. Ndeko wana selo ba rimer tozwi, bato bazana bi simba, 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 to benga itamboli mabe. Stadi itamboli yako luka, luka, yako simba, simba, yako kende, kende. C'est l'information, iza ba rimer, nga nazo confirme yango te, parce que na sali consultation spirituelle te, nazo confirme yango te, nazo beza ba rimer, o bato bazo lobo, ba memelipso masolo. O ba lobi parce que leki a na kati parce que ngap na vana na kati Angleterre leki a na kati Angleterre na kati ba Londres na biso awa ninge za la kaka ba tukutu ba filmer ke omona ke moyena tia ma ba image za te potala ka vuna ndenga ba YouTube vuma za ba image moko
ma bende kwa kati bilamba na zosem no aza mutaka mutaka la ndeko mama makati elamba ndenge saka banda na mututi na selo kwa tiki ka ezaka plante a check na mutu so peza perik so pe plante yango ka ketika li kat na teni ya dama ko so ya Eve na teni ya Eve bande ko sali ma waza ndeko mwasi congolaise aussi ndeko na biso et sali pasi pe mawa batumi bazako ko filmer ye batumi bazana ba biso bi pe Londres na kati ya Londres za mi mboka ba noir ba congolais pe baza tellement belé. Et tout même bande comme soupe ba congolais ou ba saiki na ba bus pour a sal mes scandale na kati nzela ye matanga kati forme abimeka na kati nzela ko yamba ba bus ko panza ba vitre ba tout ya ba voiture kuta ndenga ba image na zana ngwa na zana 4 images ba tindenga 4 différentes images ba tindenga ba vidéo a matil comme soupe matil ko la ko panza ba vitre ko bamba mabanga bande ko langa esali passe bande ko et tamboli nini yo tambola kana ngo bisika ni yoko tara pona koluka ba chance bisika ni yoko tara pona kosala baninga mabe bisika ni yoko na kosimba pona koluka ba chance pona koluka soki babiloko nini ndeko na ngenge pe chance uta ke pa ya nzambe yo chaka bomo ino wapi otambola ka wapi simba ka wapi na bino ba mikolo ba komosa ba aventure ke nokoluka ka banganga kisi pona kosala ka ba magi moko ezanga tina botala ba conséquences bo ete ya bino selon ba remarque to yo ki bandeko nanga ndeko na biso akenda ki pa ba kosoba kisi pona makambo ye moko ayebi pourquoi kenda kosoba kisi na ye asimba ki ba kisi pona ba lupemba pona makambo ebele pona makambo ebele pona makambo ebele asimba ki ba kisi na ye nde retour a respecter mi be côté selon de toyoki retour et comme si de kona biso boye nde kwa kati forme nde kwa bimina nzela nde kwa tikali mutakala bande ko sali passe et sali passe et sali passe et leki na kati a Londres na kati a Londres na moi makasi lobby lobby na ba après midi de makambo et leki na ba butu deja ba vidéo bande de chaque tambola et sali passe ndeko na biso a beli liboma ndeko na tu a kati bilamba tikali mamu takala ko mamu takala ndeko mama matikali mutakala mabeles libanda e beng na ngo mama bi ya benga ngo mikate mikate libanda ma dendo libanda et sali vraiment passe bande ko nangai et sali passe ndeko mama mwana na biso ndeko na biso to uti na ye na mboka kuna ayeke wa yeke ko luka vi de là se retrouver na ba situation so ki pasan na bana et sali passe vraiment et sali passe ba image tamboli mokili mobimba bino bozo mona ba image na tieli bino ndeko bozo mona wana mwa siki toko ya nzoto ezali pamba bandeko nanga tina moko te kosala lolendo mingi nzoto ezali passe eza pamba nzoto soke beli esila ka valeur nzoto soke beli ebosani bilambe bana kolata ebosani ba sapato a chair ebosani ba bijou ebosani nyonso tala lelo situation ndeko na biso a komi nango tala lelo ba situation ndeko na biso a komi nango aza mutu pa yebani na ba Londres wa yebani makasi tala lelo situation nini oyo ye a komi nango et ça li passe bande ko nangai ndeko mama et ça li passe yom to luka ko luka lupemba yom to na ko luka bakisi pona osala batu mabe yom to na ko luka bakisi andenge na ndenge wao simba bakisi mususu boy muto yo lingo sala mabe bien muto yo linga mvute azana ina bonzambe na ye car no ebeti retour ebeti selon ba rimer ndeko vanda ki ndeko mama ke ko zo bisimba simba akiko simba bisimba simba e balupemba ba chance ba makambe bele bele na poto apeto yoka ba msuba zalala ko simba ka ba biloko ba matiti na yewana po akoma ko hiba na ba shop aiba ka ba sac a cher aiba ka bilamba a cher aiba ka ba sapato a cher buta na ba retour ndeko lelo o e komelie ezalite ya pona biso et tira attention na biso biso ba itoza lelo et tira attention na biso ba ndeko na nga liboma ngwe lingi kaka na kati ya ville na kati ya nzela moyi makasi nde kwa kati bilamba abimi na nzela esali passe nzoto na esambwe nzoto na biso bo mama libanda esali passe bande ko nangai mwa eto cha ba image ane ezate parce que ekoleka kutu te na YouTube ekoleka te nzoto ande ko libanda banda likoloti na se eloko atiki kaka perika lati na mutu soki peza perika soki peza plante nde eloko etikali na mutu yango wana akati forme nde kazo utambola nde kazo ke nuko yamba bis nde kazo ke yamba ba voiture ndeko Valère esili pasi pe mawa bandeko na ngai
et ça lui passe ba maman ba maman et ba maman biso ba maman et okoko za losana bana ozana mobali tika bisimba simba tika bitambola tambola tika biyoka yoka tika bimona mona oyo zana ngo nzamba lingo zala nango konté na oyo zana ngo koki pona yo et koki pona yo ba français ba loba quand tu cherches au gagner ming tu restes des pères de tout. Ceux qui na vie na oluki o gagner ming au reste au risquer au perdre na muki oyo zala ki nango konté na oyo zana ngo nzamba lingo zala nango konté na oyo zana ngo imona ni pona yo koki muto aleki na yango likambute yo pe muto ozangi likambute la vie continue. Bisona sokto lali mo itongo tango bimaka ibimaka pona batu nyoso tant pe butu e komaka rotation ane sa ma pona mutu nyoso etala kate muta kitoko etala kate muta mbongo etala kate soki nani ibimaka pona mutu nyoso quand tu cherches de trop gagner tu restes de perdre tout o ko perdre nyoso de lo vie na yo kokoma e komi na nzela de lo vie na yo baby de lo sili valeur soki pe azana bana. Et ça, la photo, nani image, mon peu, mon ami, qui maman, on a Canada. Na mali, li kout na glace. Na hiver, ta kwe wouti kou leka oyo. Aso kende Congo, le bia so kende Congo. Na hiver, ma kolongoulou. Te a sa yina, la ta ki ba bot, me. Ozo mona moutou, a krake moutou e baby. Wana de to yeba kite soki problème ni po. To zwa ki ka video to yebite. Me o bak ba yebi yen de ba zo témoigne. Ko témoignage, wana gana zo ba na lobi bien. Et ça, ba rumeur. To yebite soki o bakbazolo bezapi lokwa bakbazolo baki asimba kikisi. Balubi ki atambola ki mabe, asimba kikisi, yango na retour a kisi. E salike, ndeko, apete ba plan, mutu na e baluka, ndeko vuma belo babengaka mama na liboma. Ndeko akati bilamba tikali mutakala. Ndeko akati bilamba tikali mutakala. Azo retourne na babisi mabe. Ake ndeko ta ba voiture a batu, aba mama banga e, aba matana likolo ba voiture. Mukolo fwati kuta zo bonde la kita zo lingate. Ndeko likolo fwati ramoto a mati. E sali pasi ba mama. E sali pasi si reelman o balobi e za bongo. Po biso ba proche na ende moutu balobi ango. Ba to ba zayeko zala na ye. Pete pe ba kenako simba ba kisi ango na ye. E sika bo zali so bobi bo simba ke er yango. Boke nuko luka sok ba exorciste ba sambe la bino e. So boke luka ba pasteur e er yango avant ke zala ta. Et tikali pe yom to so landanga na shelfi de tikali yo. Ba manevre wana zo salawane tikali yo. Et tikali pe yo. Ba boyete ya bino makamba boyete ya bino bande. Makamba boye bande konanga. Makamba boy bande konanga ete ya bie ete ya ete ya ete ya bato basuki réellement ndenge balobi kake ndako simba kisi makamba boy vraiment efungula matoi na biso efungula makanisi na biso efungula mayele na biso ko simba kisi eza na tina te kisi eza na tina te lelo ta nganga opesa yo suka suka nango ba condition ko baxela yo kokoka yango te aza mutu na mayele mabe. Comment mon toi pauvre, aza na ndako ba nzete, aza ma biata na makula, aza na sapata malonga te. Ape sa yo ba immeuble, ye moko aza na ba immeuble te. Ni toujours na zola na vidéo moko ba ndeko ba sala ko émission na kin. Natali kutu mutu ngo ndenga aza zola ba na ba, oh nga na zana na zana qu'est-ce qu'on appelle? Na zana truc trousse magique. Yo za na besoin mbongo, yaka na ko pesa yo mbongo, rotonga. Ngie moko te immeuble atongi te voiture a moto aza na ngote sapata malonga te. Otali kutu chemise alati ya malonga te. Mbongo ya kupesa wa kuzwa wapi. Mbongo oyo mutabongo wa kupesa wa kuzwa wapi. Ye moko azana ndaku te. Azana ba imeble te. Azana iloko wa malonga te. Me ya kupesa batu mbongo. Seke zaka ba venture. Ezaka apona ko nuir batu. Ezaka apona ko bebe sa ba via batu. Ezaka apona ko sala babilo ko moko. Lelo tala mndeko mama ndenge ya komi. Mandeko nange sali pasi. Bo tala ndeko mwasi kitoko bo ndenge ya komi. Akati vima bilambako. Pe makamba mwe linga. Na eba rapete pona nini zambi nanga makambo. So kaka muta beli mutu. Elo kalibose za kukata forme. Fwa kata vima bilamba tika la mutakalisa. Vima mutakalisa vima ko. A mutakalize ye moko vima mwona ke mutakati bilamba mutakalize. Pi bako mara na force moko kukata kukanga ete. E si na viva ya ngo vima nga na viva ya ngo ndekwa bela mutu na presence na nga na bandenga bakini kuna. Na vivant, on peut maîtriser, je ne sais pas comment faut me balayer, ben binga baya.
Eza pasi. Eza pasi. Lo vie ya ndeko mama. Ya ndeko na biso. Azana nou jen mama. Koza pena ba quarantaine d'âge. Azana nou. Lelo yewana mutu e baby. Ndeko abimi libanda. Ndeko akati bilamba. Ndeko akomi kotambo la mutakala. Ama talikola ba bisi mabe. Abina mabe. Asala boy mabe. Oh mama. Nzambe ya sungaye. Nzambe wa nzambe ya miséricorde. Nzambe wa yuka ramawa. Kesa suwe loko wa sala ki. Petete posa ya pwa kukusa posa ya mote manaye. Na nzambe ya limbisa ye. Esali pasi bande kunanga. Esali vraiment pasi. Esali pasi. Esali pasi. Esate ke obo e na kacha Londres. Lobby. Evenemane leka ki lobby na kacha Londres. Na minute oyo. Ndenge suite ba lobby. Telma zo tambo la bo na nzela webi ke mutakala mwaya mutakala wa otika ote. Mbila kweyaki, ambulance kweyaki, poba mema yen hôpital. Esa li pasi. Nzamba sala ekras. Azonga petete atiki bana, atiki petete mobali, atiki famina ye, azana baleki ba yaya, azape muta uti na libota. Nzamba sala ekras. Bande konanga. Nalinga mato partaje na bino fito yoyo. Mebi lili yoyo, vama bande ko, vama bolimbi, si mwato tia ango ezate, paske se tre dangere. Se tre dangere, vama ta YouTube ako lingate, ko lekate. C'est très dangereux. Tellement bas bas d'arrêt filmer puis musique à moitié comme un campagne à zolo battre dans mon oconaie, mais et ça lui passe. Bande konanga et ça lui passe. Et ça lui vraiment passe au grand qui pense à passer quoi? Passe. Et ça lui vraiment passe. Ah, bande ko. Nzambe ayo ki la imawa. Nzambe asungaye. A komisa ye bien ayo a ba banani ba makambo wane komela ki ye ekinde musika nzambe asala ye grâce parce que sans nzambe mawa trop sans nzambe mawa trop lo mambo yo kaka sans nzambe vraiment eloko ezate nzambe ayo ki la imawa nzambe azala na ye vraiment. Nzamba sungaye ndeko mama. Yo ekomelie. Esa li pasi. Esa li pasi vama. Esa li pasi. Kota la mwase ki toko boye. Abimi na nzela. Akati bilamba. Ah, nzoto. Nzoto na biso batu eza pamba. Nzoto na biso batu. Eza nango o pamba. Nzoto na biso batu bande konanga. Eza pamba. Tango ebelaka. Ebosa naka nyonso. Nzoto amutu. Soko beli. Nyonso. Ekei. Osi li valeur. Ndeko na biso. Vraiment mawa tro. Abeli. Nzoto na ye. Esi li valeur. Ndeko akati bilamba. Ndeko abimina balabala. Esa li vraiment pasi makasi. Esali pasi bande konangaye. Mona mama. Esali pasi. Asolo bande ko. Nazolo kakutu bestre ya video ya ngo place na tchaki. Na yo kisabino ndeni batbazo ko loba. Batbazo loba wana. Paske batbino so bazayaki wana. Esali ki mama bango kitoko te batbazo filme. Bat bazo ganga, bat bazo lo, ba ye kutu azane ata kuna te. Azane eva ma kuna kutu te. Tan bat bazo ganga, tan bat bazo lo, ba azane ye kuna kutu te o. Azane ye te o, azane ye te bo yo kake, azane ye kuna kutu te. Tali na ngoye ye kutu te. E tali ye te. Bo ganga, bo zobe monsyon abino. Ye kutu kuna kwa, Innocente te, batu bazako ganga, batu bazako loba, ye kutuko, azana ye kunate. Antuka bandeko nangala, linga yetu partaje na bino paske, ezali kampu moko ekweli ndeko na biso kongolezi. Ekweli ndeko na biso kongolezi, esali vama pasi. Oh, batu dewa wana cheka ngwa. Esali vama pasi, esali pasi. Na linga yana partaje na bino. Et ça peut être belé peut-être un peu par la vidéo, par les billets. Nous t'allons déconner à combien.
Otala ndeko na biso ndenga komi. Ndeko komi, ndeko beli. Sens ya vie et sili. Malade ekoti na nzoto ndeko. Isali vraiment passe. Isali passe. Isali vraiment passe makasi. Ah. Nzambe ka encore le zo. Na zo zo de la bino, ala tanda bo kana mo musique. Na zo. Ya solo bande kuna ngai vie ya mutu ezali lokola milinga vie ya mutu ezali lokola milinga oyo soki ebimi ekeyi pe soki oriske eke lokola milinga bomo esili ya solo bande kuna ngai ndenge tokutaka kolobana na kuluka ba video mpona tia mibe stream mais ça qui est attention te na kote saka ngote na telefone ngo na oui j'ai une vidéo moi on a qui n'ango et on a on a coulé babande konanga en tout cas ils ont vraiment passé total à ça et le connu toujours ça là et le connu toujours quoi puis toujours kende lobby faut qu'on tire à bas conséquences de l'autre ça les cambo faut qu'on y bas conséquences n'ango lobby et le connu on se zara na conséquences n'ango parce que malam ezali ma bébé ezali. Et loko nyonso ezana ba conséquences na yango. O linga te et loko nyonso zo sana sa moyo yo ezana ba conséquences na yango. Ndeko yebaka kotambola. Yebaka sika nyonso tia makolo na yo. Yebaka loko nyonso lingo sala sika nyonso lingo kota nino lingo simba. Conséquences na ngweza nini? Est-ce que lobby ekokute yo cher te? Lobby ekonuire vie na yo te? Lobby et que l'oukila ou ba problème te na futur na yo bande kouza passe tombe la non mamaye photo continue hein boulon nan non silence musical ou yo et bi keko tout a monte ma yende kou mouro zola ndabiso on se retrouve jusqu'à après. Thank you.
Ya solo bandeko. Naibie ke. Toi ki mwa son salbi so bien. Et salbi so ma bien na mité ma. Et salbi so bien. Pour se retrouver. Et salbi so ma bien, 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 bien. Tout ça toujours na li solo, na biso ou et sali passe. Tout ça koba toujours na li kambo et sali vraiment passe. Pour ça na tika me mwa yako tika yango et sali te. Parce que et ça lui passe pour le baki toujours tu auras la maman sur la boue non pour n'arrêter la moutou non pour n'arrêter la finga moutou mais toujours pour n'arrêter la moussa conscience na biso toujours pour n'arrêter la moussa conscience à bandeko toujours pour n'arrêter la ke nino tout ça là est ce que nan miso en zambé et zali le lenge nino. Les conséquences sont les mêmes. Et ça lui passe, et ça lui passe, ou quoi, et ça lui passe. Comment on a dit que moi, c'est un état où? Comment on a dit que moi, c'est un état où? Peut-être avec moi, c'est à l'Orlando. Avec moi, c'est à l'Orlando, on a dit que l'on a besoin de battre. Mais les lots, on a choisi, ou comme il est bon, moi, et ça passe. Et ça passe. Pour la nini, selon ma rimère, il y a bien commis tant de choses. À l'ouka qui vit à presser. Aluka ki azo na mbala moko amona ki o ba yo ya nzambe bia o ya ka naturel zo umela vomena ke na simba vomena consulter muntu boy vomena ke ne pa muntu boy pona zo lu pemba na simba boy na zo msa boy si réellement ba zo ba na bi bien eza ba rumeur si réellement eza réel en tout cas ça li passe ce que ma ba zo ba ke ezali vraiment yango et ça li passe eza passe ba ndeko nanga eza passe ba mpanga luzolo. Et ça lui passe comme on a dit que maman, na eta oyo, na eta oyo, a komi na eko ke na koya marami tuka mutakala, a komi na oke matra likola ba voiture abatu, a komi na eko panzaka ba paraprise abatu, ko bambaka ba biloko na ba voiture abatu, azo bambango non pour na volonté, mais parce que mutu na ye, il s'agit surtout de raisonner malam te, tant wazaki ki na eta ya bien. N'étant normal, jamais qu'on sali kambo asali. Jamais qu'on kotambola nzela mutakala. Jamais qu'on kotambola lolenga zo tambola bongo. Parce que eta za nango sikoyo, eza eta eza ya passe. Eza volonté na eti. Yango no nzoto yo. Tango eza malam, lia, mela, sala fier. Mais yeba qu'un jour, nzoto eko déclencher. Nzoto eko tika yo. Nzoto eko koma na passe moro boye. Okoka ko gérer en côté bota le commune de konabiso bota la ole le commune de konabiso nde kwa komi ko tambola mutakala nde kwa perdre contrôle pona nini po asimbaki po atambolaki po alukaki via pressé yo muto zakara musala ko kota pa banganga pona ko bwaka ba bambasu musala ko kota pa banganga pona ko bebisa mabala ya batu. Musa na okota pa banganga poto beta ki mutu mobe na kanga dossier wana mbila ye bate me ye baka conséquence na ngolo biezali ye baka conséquence na yango lobi ezali mokolo mutu wana zali mokolo mutu wana zo munta passe mokolo mutu wana zo sala mabe azali injure ko ganga eh ya ko mona na ete tikana ke ne pa mutu mobe ya lobi asala ka ba gri gri na ye. Ba pesa e sort moro boy ba pesa e malade moro boy ba bebe sa mwana na ye na sala boy na zong sa boy na bo malibala na ye na boto la mobali na ye lelo gagner o ko sala ba manevre non o sala ba gris gris na yo wana yo mone simbi yo mone o gagner loterie hein mais ye baka ke mukolo ya batu wana zali ye baka un jour tant mukolo ya batu wana ko balusa mutu a ko balusa miso na ye likolo ya batu na ye ozo monta pasi.
batune ozo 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 kende kokanga bango na ba monde ténèbres ozo kende kosenga ba malédiction likolo na bango ozo kende kotiaka molili ozo kende kotiaka ba blocage ba dossier mukolo batwana azali un jour à côté les mains un jour à koloba un jour à kosa l'action yoko suka wapi yoko kende wapi okozala humilié ndenge ndeko na biso lelo aza humilié ndeko lelo aza humilié ndeko lelo azo kokate aza incapable ko gérer ye ko gérer nzoto na ye elle est incapable ya ko gérer pensée na ye ya ko gérer tamboli na ye ya ko gérer ndenga zake na sokola mai na late lamba na peigner suki na tia maquillage na salabo aza incapable akosa la yango te pona nini po aluka ki vie apprécier po aluka ki oya aluka ki toko ko confirmer ango a te mende ba rumeur zo bima soki za bongo tozo bana yo yo mto osara ba babiloko wana tala makambo ete ya yo nde babi kende kwa kene ko misimba simba makambo ete ya yo concerné yo pete ya yo osenga pardon na bato zo ko nyokola osenga pardon na bato zo ko monta passe osenga pardon na mukolo ya bato oyo zali ko nyokola lelo yeba ke lobby li futi na ngwe zali yeba ke lobby li futi na ngwe zali oko futa yango trop tard oko futa yango ata lelo futi yango te lobby o futi yango te lobby kuno futa yango te yeba oko futa yango oko futa yango oko futa yango bandeko nango oko futa yango otambolaka ndenge nini bomoi na o tia wapi est ce que yuluka ka vie apprécié yuluka ka buka lelo lamba lelo yulunga ka kozwa lelo hein yo zano luka ka kozwa lelo luka vie apprécié kaka lelo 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 vie bonga vie bongo zo sala nini otanga classité o sala raté suko vie yango ko bonga na ndenge nini vie ko bonga na ndenge nini baninga bazo kende classe yo kendaka classe te baninga bazo kende ko sala yo kendaka ko sala te mais olingi kaka vie bonga tant mibali bazai ko ya ba bala yo banai ko linga te o banai ko pona mibali ba choix moko boye moninga bali na ye okomi na zuwa na ye moninga boti na ye okomi na zuwa na ye tant baninga bazo zo bazemba zo bote zo zo bazemba zo longola lelo eloko moko ekomeli yo okoma na o zuwa envers baninga vie ya lokoso vie ya mabe vie ya motema mabe olona keto yango etinda ka bakbake ne bisimba simba bato baza balona keto kat na bango bato baluka ba vie ya baninge bonga te bato baluka ka bango bango kaka bango nde bazala malamu bakenda ka bisimba simba bisimba simba bituta tuta bichebele chebele ba resulta nango ezalaka ba resulta nango ezalaka yo mtu lelo zo umelaka na kata mabe yo mtu lelo zo umelaka na kata motema lukunya yo mtu lelo umelaka mukata motema lingundu résultat nango lobi ezali résultat nango lobi ezali yo lingaka te baninga ba bonga yo lingaka te baninga ba zwa yo ndenga baninga ba bala yo motema esala ko mabe fo meka ndeko na zala celibateur vo mende ko na zala azanga mobali vo mende ko na bakabana kala mobali ne pon baza bien yo nani boza ba mapasa te ata ko ba mapasa mna mtazanga na chance na ye mibali ba yaka ba linga yo omimona ko za danger Obimona koza mwasi kitoko. Basi bayaka balinga yo, obimona koza danger, obimona koza mobali kitoko. Ndeko mwasi, tango baninga bazo bota. Yo banaye kolongola bazemo lingaka ozwa mobali ya riche. Mobali wana zaka na yako kaka te, olongola ka bazemo, olongola ka bazemo, olongola ka bazemo. Lelo complication pe landa yo. Matrice lelo zika, matrice lelo balongola okoma lukunya. Lukunya ne sale letika na lukunya te eke ko memoti na banda kwa banganga. Eke na komemauti na kosala mabe. Eko komemauti na bamakanisa mabe. Eko komemauti na bisika mabe. Pona nini olona keto kati na yo. Olona motema ya mabe. Olona bondoki kati na yo. Okomona muto sa asalaka na bote bote koma kosila yo. Pona nini motema mabe leka yo. Otia poudre be poudre telemi no kwa bachili kola libanga. Pona nini ozana motema mabe. Pasko kantila kaba ninga mabe. Paske sika yo zali olona ka keto. Yotalaka baninga liboso no bazala kitoko te baninga liboso no balata ka bien te baninga liboso no bazala na bana ya bien te mibali ya bien te basi ya bien te pona nini soyo mutalekera yango ya laksara nini yango bilamba on pa late simbi nango yote makiyaje on pa chene kitoko te
ni tu mukolo moko moko azo pisa nga boye eh yango kutu makiage yango tchaka no tchaka no kitoko tu bonga la tchaka yo za mobali nanga mobali nanga mta ko apprécier yango za yota pona nini motema ya mabe so ko même muta olo babonga za motema ya mabe so ko mone loko moninga tie za bien te yebisa ah na mone koto ebongi malamu te so ko bongsa te so ke loko mo eleki koto longola e yuka eh lamba na la tchaka no kitoko te kutu za ya yani ya ya soki ya nino ya Chine ça qui a mémé à couper ça qui a nous qui tourne bana naïku barabilong ma bé hey kéto yango zoti na batba kene kosimba ba kiss kéto yango esengi lelo batu susu ba vina bango zo bongate kéto yango sali lelo batu susu ba eh tikali yo na zolo ba yo tikali yo na ndengo koma lokola muntu moko deja muntu eza ya ko bouger tikali yo kata pe bilamba la nzela parce que ozana ka ozana dossier musana ko beta ka batu musana ko finga ka batu ba balandela dossier na yo okyo sibi bisimba simba pombila bosana pobwe baration oui mais eba kesa na li futi nango etikali yo ko kata bilamba na nzela etikali yo na shelfide etikali yo ko kata bilamba bolinga bitbi bolingi bat ba bongate bolingo kale bat bolingo ko sala batuka mabe butu moyo binu bokantila ka mabe yo tindela mutu malediction yo nani yo nzambe na ye tokuta na sa moyo toza tata moko te mama moko te famille te lipasa te moninga te tokola pe ensemble to yebi pe ngai te tokuta na sa moyo me yo linga te vuvia moninga bonga ti moninga za kabina libala na yo moteme soa ka yo ti moninga za kabina bana na yo kokaka te yo lona keto lona keto lona keto lona keto olona bondoki kati na yo via ndeko kene liboso te via ndeko simba te libala na ye panzana pozwa nini soki libala ne panzani pozwa nini ok ezana ebele kuba kina ko simba ka po boma libala moninga yenda zo mobali wana oko kelpe kuna mabala bongo pe simba rate ezara milelo na milelo souffrance na souffrance souffrance na souffrance na zo no bande ko nanga souffrance na souffrance mabala bongo pe simba kana ngote parce que na mon pe mabala msusu ndeko bazo vana ville moko asali babisala sala na asali babisala sala na e azuba zakala hana ye ache abotoli libala ya ndeko aki azu libala wana ndeko mwasi na bana tikala zo lela libala na pomone simba te ki se polaka nganga kufaka omona pe avanda vana mobali yango tellement pe ale aki na pe kozo mwasi msusu yo mi mona ki ke yo za reine de saba otikali na yole lo zo lelo simbi mutu o regrette otikali na soni o bai kufale na tika na ngani ne tinda ki ngai ni ne tinda ki o lokoso vi a pressé e futaka nga chaque fois na lobaki mabe futaka ba musu ba mabe futaka te mabe futaka ba ndeko na ngai eloko nyoso na mokili ase oyo eza na litomba na ngo eza na litomba na ngo mabe futaka yo moto na solo ka yeba ke mabe ko futa yo ka mabe yo sala ke ko futa ka pe mabe mabe ka andi mte ko zala liboso na mabe ka vina ko ba na ata ya bana na yo soki ozua ngo te même bana na yo ba ko zwa mabe wana parce que ba bini mabe ne so muta ko sala ko futa matina 5e génération yo luki ko maltraiter ba yo luki ko monta ba tu passe mais yebaka lobi na ngwezali yebaka mabe futa ka mabe ganga ka mabe loba yo kanta ki mabe futa rate yo mona ke oza yanke yo za gang yo no sukisi yo ne terminator yo ne le terminator ko eh yo ne gang ya film eh mais yebaka un jour o ko tia maboko na mutu un jour même nzoto na omoko ko rejeter ko boya yo ndenge lelo ndeko na biso nzoto na emoko ma ko contrôler en moté ndenga sana ka ko sokola nzoto na ite na volonté na ye même mi na pamba ko dika na volonté na ite akotie lambate na volonté na ite parce que na mutu na tango mutu na ezo memeka ndenge zo mema mutu na ezo memeka ndenge zo mema yango moni nzoto yo ezali pamba tango nzoto ezali na makasi tango nzoto ezo pema malamu ndeko nanga sela ngonyo so lulingi me yeba ke un jour ozo sela ngona nini na nyoso zo sela ngozo sela ngona nini est-ce ozo tambola ko banga nzambe est-ce ozo tambola na ko komonta batu passe batu msu ba sana sa moyo boye bani te malinga te yo bonga linga te yo zwa ko zwa na yo koma passe na ye elomi na ngo frère nani frère Richard nanga koma ki na page na lobi ke lelo muto alukela aluka ka benediction na yo tango benediction ngo ko ye pe ka mutali boso ko botelo keto ye ka mutali boso ko psa lo motema mabe ka ye mutali boso ko bundisa yo me abosa ni ka luka ka benediction na luke nzambe pambola nzambe pesa ye bana nzambe pesa ye mobali nzambe pesa ye mwasi lelo zo mwasi ka ye mutali boso ko makanda na yo lelo zo mobali ka ye mutali boso ko mazua na yo lelo bota bana na kitoko ka ye mutali boso ko mazua na yo akoma zua
alinga ko lisute banda vina we bonga ndeko wana pe ya boya alinga kate ya linga ka vina we zana misère ya linga ka yo zana mobalite nzoka te tia bana ko luka bolamu no wana na motema ne bana ko luka bolamu na ote ezaki ezaki ni babenga ni ezaki mafuta oya pakola ika na mbebo na ye ezaika ka plaisir bana ko peso ya mbebo mezaki ya motema te nzambe pa sa le contraire pesi ka ndinga bana ko senga magoto ezaki ya mbebo menzamba peso na ndinga so la tia ngonzoto banda wana oyo komona ye na ebo kabwana omona ye ko sentir yo li susute omona ye ko linga yo li susute omona lobisa ko li susute yenda koma ennemi na numero 1 me abosani tangu abana ko kuluka bolamu nayo abosani tangu abana ko ebisa nzamba pambola yo abosani tangu abana ko luka accompagnon na ba bureau na ba nini pote dossier na wiza la bien tutuna bamboka to za bamboka mundelo azo mema yo pona mukanda na ye bonga pona makamuni bon mais tant qu'on mukande ko koya yo mutali boso tant ba kopesa o papier ye mutali boso nda ko tonga yo nda ko finga yo nda ko ina yo nda ko tamusa kombo na ona ndenga mabe botala resultat na ngoya ngoyo resultat ya batunyo so mitema mabe ya ngoyo resultat ya bino so bat bolota keto bat bolota motema mabe bat bolinga via bat bongate po mutu na we bate oko luka via presser pona nini ozo luko ko na mbongo mais otanga classité ozo luko ko na mbongo mais osala kate oko ko na mbongo ngo ndenge nini na miracle nini oyo ko ko na mbongo oko luko ke no simba oko luko ke no simba mobali ya mutu mwasi mobali bazana couple na bango yo lingite yo pete pe mobali ngo achaka yo luto yo boya kana yo aki azuna ye andimi na ye lelo avana na ye vie koma bia bala ya late alliance yo motema keto etonda yo oko luko ke no simba bisimba simba yo mutu zana bilula lula yo muto sana bilula lula vina oka bilula lula bilula lula bilula lula nala tabien nazala bien lokola kingande alati nala ta sapata cher lokola ya lati nala telamba ya cher lokola ya lati nasala suki ya cher lokola ya sali resultat nango obana ke luka mbongo ya pressé okeno ko luka mbongo ya pressé okeno ko luko simba bisimba simba pesa ba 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 ba, ba, ba pochette magique suki ba trousse magique ba ke pesa ba porte-monnaie magique ke portemono soko zui lo ba 3 fois beta maboko sala bo mbongo ko bima lelo zui mbongo ngo muto ko ta peso mbongo ye mo za pauvre ye mo ka tongo ba immeuble te mo za ba voiture a moto te mo za na ba car ba sapata kitoko te me ya peso mbongo mbongo ane uti wapi mbongo ane uti wapi mbongo ane mana ko sala reclamer si ke zo uta mbongo ane uti se o mona ma muto sala sala te o sala lo ko te o cheka mbongo e bimi ya ofele pona ni soki ba tongo ba peso ba chance wana peso ba mbongo wana ba romo ba za na ba chance wana te majorité na mona même banganga même banano balubaka na même lettre mona ko kola bakatu ke tato a sel sarabat o so ko lingi chance o bazana ba kutu partout ba sar be mission banina ba sa partout o mona bana na yemo babalate bana na yemo babalate ye moko ndako manzanza bienda ko banzete o bienda ko moya mukia salité mais yozo ke ne pas na ye poko ma ministre yozo ke ne pas na ye poko ma député yozo ke ne pas na ye oko ma soki président ya ante oko ma soki PDG soki nani mais ye moko za même pas PDG te ye moko za ta directeur te quelque part pourquoi pas ça la bilo ko na pona ye moko ako ma directeur ako ma soki président de la république ako ma soki ministre ako ma soki PDG ye moko ko ta comité mais yozo ke ne parce que poko ma na niveau wana oko ko ma yango ndenge nini bande ko nanga oko ko ma yango ndenge nini muto ya pesio ye mon kuta zate bana na ye bazate ata mwana na ye moko ta koma député ata mwana ye moko ta koma soki mutu munene nini ata mwana ta bala mobali ya mbongo te me yuzo ke de pozo biloko aba pa kolo chance okoma kozora mibali ya danger okoma na mbongo ebele na mibali pe ba koma ba zora basi ya danger ati ba poudre magique pourtant moi ça zo tala zo ngala lokola ce qui n'a ni azako ngala lokola ange moko ce qui a goûté ou na Mars ce qui na Jupiter azako ngala moi ça lingé pas pesé mbon ndé mona basi ndé mona mibali vie après ces ans na souka na ngou so bandé vie après ces ans na souka na ngou vie après ces ans na souka na ngou yom to linga kauza la danger na vie na yo yom to linga ka olata kitoko yom to linga ka paraître kitoko oui eza mabete oui mutu na vie fo ko luka makamba minene mais ko luka yango ndenge nini soko linga koza na mbongo soit fo tanga classe soko sisi classe na yo tanga classe a niveau moko pe boye luka mo obattre na vie
ou bien sala business mon bo so sala classe non mais question à cette classe net de ma niveau ma porte classe et que pesa ngam sala maman faut appeler aux autres travailler vraiment comme il faut aux autres briller vraiment mindele batika ba tout ce maman nous a tête même aux noir en tout cas ba pesa place à bien au ko zo mbong ba ko foutre au salaire à bien au comme mbong ce que lingi ke au comme la ba bien belé kende classe sala ma comme minene au comme la ba bien belé. En tout cas, on a l'ingana partagé na bino yango wana bande konanga vie apprécié na tina te landa vie malembe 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 lokola caméléon okoma kaka hein que les vie malembe malembe okoma okoresir nzambe pa ko tikote ya kupambola bana nanga ba koti na suki na bino na ciao.